Info Télévision et Sengomi Ngongam na biso le quoi tokutani susu comme lelo toujours na masolo ya mboka oyo etali toujours actualité ya mboka na biso na boye na Beton Info Télévision tokangaka maboko tout ça la kawana toujours pona kobeta toujours actualité ya mboka na biso sans plus tarder na kolekisa maloba na mwana mboka oyo même comme lelo na plateau na biso pe tokoyeba kofungola page na biso ya mkolo mwa lelo na lombango na koleka na kopisa mwana mboka mbote pe tokobeta masolo na biso ya mkolo mwa lelo mbote mwana mboka mbote mwana mboka fati bonne santé maman santé kitoko mbote pe na bandeko bazolanda biso ya Beton Info et bonne année mobu malamu penza mobu malamu na ba oyo nyonso bakolanda biso mokili mobimba mama tofungola page na biso ya mokolo mwa lelo na mayematali tourne ya mokonzi ya mboka tomoni lelo mwana mboka kwei na loja na Sankuru tomoni accueil chaleureux na bana mboka accueil eleki makasi esengo eleki mingi na Sankuru okokoloba nini par rapport à tourne na oyi kolobanga na koloba accueil wana eza déjà ba congolais babanda ozela fachi ba oyo bayoka te kaka bamona ina nte bamoni président oyo bango balingi penza e makasi pe bazoyama makasi kasi ya pasi eza omona biso moko ndenge nini Congo penza eza na pasi omoni Sankuru bazosala ngo kaka ntango fachi azoya omoni degré nini Congo euti e kobanda Congo ezala Sankuru ezala ebimisa ba gouverneur ebimisa ba ministre pe bandeko oyo bazwa mbongo ebele et puis Congo yango moko pe bien bato babande ko kamba Congo bayebaka pete Sankuru ezali bomoni ke eza penza mwa pasi esengo bandeko bayo yamba tata ekolo bamoni muto bayeko yamba opesa bango solution mais pasi ya oyo batiki penza bandeko na pasi boye basala banzela te basala eloko te kaka nde ba Belge bakataka Congo nde Congo etikala ti lelo yango zo sala mwa pasi na bandeko o bazana bosenga batonga ngo na 3 ans bandeko o bazwa yango déjà pendant 50 ans ou 30 ans ko sangisa mobutu na Kabila ba 60 ans kaka toloba et banda pe to so lipanda banda to so lipanda Congo sala mate et bandeko balingi basala Congo kaka na mbula misato wana eza pasi mais esengo kotala bandeko nde bazo yamba tata na bango pamba te bazo mona déjà azana ba solution kasi ba solution fachi ko sala ngona banani akusala ngona banani par rapport à papa pour une lobi solution akusala ngona banani ndeko ko ezo sala pasi ba congolais bazana nzala ya koyiba mbongo ya bango moko na esika oyo baluka lolenge nini bakosala mbongo koleka ba détournement bandeko na biso bazosala bandeko na biso ba chinois ba libanais bazoutika ba liba bazotika ba chine pona koya koluka ba mbongo awa biso totele nde totelemi likolo ya mbongo mais soki ba congolais na biso to bandeko o basalela mboka bazobanza teke koluka mbongo moto kosala ndenge ni bandeko na basala ndenge ni ezosala pasi bazolakisa banzala na bango mbongo moko ya mike 10,000 francs ndeko akimi nango $100,000 ndeko akimi nango moni ezosala soni sikoyo soki fachi aza na posa ya kotonga mboka kotonga ngona banani soki bandeko nyonso baza pemene basaka miyibi moto ezosala pasi debi te fachi alongola ba ministère nyonso atikaka ba secrétaire généraux po ete bameka kosala kotia bokengi to likambo nini wana ezosala penza mwa pasi wana eza motuna oyo nazotuna mpe na fachi eza mpe esika nakoki mpe koyebisa na tata ekolo po ete atala pasi ya bandeko oyo bazoya koyamba ye bandeko baza penza na posa na ye baza na posa kosunga bango kasi akosala na banani lokolo oza chef oyebi eloko nini okosala démocratie omemeli biso nde ezosala ekomeli yo ngambo bayebi ke yo osilika te ata kimi na mongo bayebi ke okosala eloko te mais lukati ata mwa dictature moko ya mokie pour ke moto abangaka mibeko lokola na biso na bajuge tozoyeba te ke mobeko nde esalaka mboka ezosala mpenza mwa pasi soki lelo kaka bakope ezocontinue na makambo etali justice ezosala soni ozomona yango wana nazoloba ke bandeko baye koyamba fachi baye koyamba papa ye ayeli biso solution papa pasa na basolution mais akosala ngo na banani. Merci beaucoup mon mboka maman Ange Tokolinga où c'est une lecture par rapport à discours à chef de l'État dans la nation discours na etango ko na ba discours na e nini eko se personne na kati ya makambo nga eloko esepelisaki nga te mais sala nga kolela sala nga pasi po président de la république olasa lokwa Kabila salaka azui ba juge o akutaki bango abengani bango pona nini na bandi na ba juge Kabila benganaka ba juge alongolaka bango ta benganaka bango ngana yebi papa moko akufanga na matete ayekaka boye alongola donc abengana bango papa na sali crise akufi sur place pona nini Kabila yebaki ke bato oyo bakoyiba na ngate fona luka bato nosala bango cop na yiba na bango
sikoyo facha ili biso démocratie bandeko balobi ke démocratie pito yebi endenga zaka muta ba douceur muta ba kimia to kosala eloko te tozongela kaka ba kope na biso wana sikoyo yango na tozoloba tata ekolo Antoine Tshilombo Tshisekedi tolingi yo makasi neti nga nasepelaka na ba vision na yo bato nde bakomprena nga mabe bakanisaka nasala kija lelo nakendaka epa mutu te nakenda nanu tata epa mama martawa nasenga ta lipapa lokwa nalingaka kaka yo salela Congo lokwa ozaka na posa kosalela Congo nde place na biso nde esalaka nga lokwa liboma na ganga nalobaka oyo eza posa na biso bakongole nde esika oyo toyaka mpona koloba papa oza na posa kosala toboyi te okuti pouvoir oyo na ndenge okuteli wana luko bakisela biso eloko moko bando bangisa biso tozobanga te ndeko na nga bapesi bandeko na biso projet Tshile Jelu ezali kutu projet oyo OVD moko azali nango ayo présenteur na chef de l'état Kabila azalaki ti baprésentaire Tshile Jelu asalaka ngo azalaki na posa nango te mpo ye azalaki na besoin kaka mbongo ya na nzela BGF bank eke na bacompte na ye na ndenge azotonga kaka place azotongela wana na baplace oyo atongi azalaki na besoin ya Congo te mais ntango bandeko ya OVD baye bafaci balobi ete toza na projet moko boye kombo nango Tshile Jelu alinga eza ndakisa bandeko baye nango tomoni mpe awa mwana mundamu ezokosala elengesa yango wana ezokende projet Tshile Jelu bravo mpe tomoni terre jaune bravo kasi ya pasi eza nini bandeko na biso ya OVD baza mpe clair te nayebi te Congo yango fo tosala yango nde nini mpona kolakisa na bandeko nyonso baza presse Congo ekoma lokola mbala moko neti ndeko na biso Mike Mukeba azokokanisa Congo na bamboka oyo esi efanda kala Congo eza site Congo touti nayebi te soki jungle soki na forêt soki wapi place touteli na place oyo tozokende déjà moi bien mpo tozalaki mabe ndeko Mike Mukeba inakokamwana epesanga mpasi ndenge azosala bacomparaison na bamboko oyo asalaki comparaison wana epuis mpe bata oyo apesi wana ezalaki bongo te na boyi na ye nanga kocharge to korépondre ye te mais na ye koyebisa ye ndeko asalela Congo azwa Congo lokwa ndako na ye asala mpo asepelisa mutu moko na télévision lobi abenge mpo akekozwa mbongo te tozwaka Congo lokola bana na biso tokobota na mabumu na biso okokanisa mwana moko ya 12 ans okokanisa ye na mwana 13 na mwana 3 ans mais fo ozala ndoki Congo eza bebe koleka bamboka nyonso Congo eza bebe koleka bamboka nyonso toza na mboka moko toza na bamai toza na baocéan mais toza na babateau de pêche te bamai etondeli biso ya entouré biso eza bafleur te mama na nga eza bafleur te eza richesse nano totie nano mai so tokei na Congo central okomona ndenge mabanga ezobota okoka posa elenge ya Congo okei na mwanda ozomona mai mpenza na kati wana ezaka kosokola te bambisi na kati kasi oyo asi apesa gouvernement oyo tioleka nani apesaka likanisi ya kosalela ata bambisi oyo ya biso moko na balaki Tanganyika bambisi ezokufa banani bazwa likanisi ozomona ezosala mpenza pasi tata ekolo aza na posa ya kosala me osala na banani nde butu na nga nazotunaka kaka eza bandakisa nazolakisa neti place bo ozomona ndeko na ngai jour tokozwa bapoliticien oyo bakosalela Congo mpona kobongisa Congo oyo ozala bien po bapoliticien oyo eza nanu na ngongo oyo baza nanu na systeme to na ezaleli ya Kabili oyo ezalaka ozosala politique mpona mbongo mpona baintere kaka ya yo moko oyebi soki moto songolo pakala yeli yo projet moko mpona kosunga ata 7 ou 8 personnes ya bato moko yo oza na kati te ozoretrouve na kati te okipa yango te nakopesa ndakisa wana nano ebimi te eza na projet moko ozosala mpona koencadre bamotocycliste bayebisi nga naluka président ya bamotocycliste po ete asolola na bango bazwa bandeko na biso oyo bakumbaka moto bakotisa bango na formation balakisa bango ndenge nini ya kokumba moto epuis nga na kosenga lisusu na ndeko wana aluka ndenge nini ya kosala mpe bokengi ya bandeko na biso bamotocycliste pamba te bazonyokoma na banzela nasi na mona bovokeka basala eloko te batelemi kaka nde ezalaka otelemi feu rouge mbala moko roulage aye akangi asala eloko te yango wana tokosenga likanisa bongo bien kokotisa mpe bandeko na biso ya bamotocycliste mwa mayele ndenge nini akoki kotambola na bokebi na nzela ndenge nini mpe akoki kobatela molimo na ye ndenge nini mpe bango bakoki mpe kosala bokengi ya bamotocycliste ndenge bakangaka bango pambapamba te moto aye na projet wana apesi motu songolo paka moto ayokaki projet wana oyo abeti kara wana azolandanga mpe
akipengo te po ya zo se retrouver na kasi da kumba moto te mais ebite le projet on est kotunga bandeko na biso bakumba ba moto oyo o bazaka ba sauvera bato nyonso mwana musée banani ba sauvaka ezaki ba motocycliste te mais lelo projet moko likanisi moko mwa malamu moni mutu akangi po se retrouver na kasi te politique mutiana mabende zo sala ke to zo ngasima yango na zolo baka nyonso mutu akosala na pati musala nani Comme on a mboka tomoni Vital Kamerhe autaki na boloko lelo tomoni akei libanda ya mboka pona kozwa ba soins médicaux mais to koloba eskalia koma akoko kende pe libela ko koma exilé politique to akoko to kotonga wana nde toyebi te mwana mboka uko sama mwana bon ngana koloba naza prophétesse te akende po akende libela o ngana yebi Vital Kamerhe babimisaki po azobela nalobaka ngo pela sina loba longo la betambe ababimisaka po azobela tango voyager pe kaka na avion oya bato ya maladi bon nayebi te kuna soki ayoki bia soki akotikala soki akozonga yenda koyeba po onga nayebi azobela bakei kosoigne soki mpa kokenda tikeli bato mosusu terrain ya sika mpe baya po ete tomeka kosokola mpe classe yango ya sika mpe kota to change mpe makanisi ekozala mpe mwa malamu soki mpa kozonga ekozala mpe kaka mwa malamu mais problème na biso ezalaka kaka kongo eke liboso problème na biso ezalaka kongo etongama na baventure te ndenge ndeko na biso Gentini Ngobila ndenge azosala yango ndenge azosala wana etongama mpana na ndenge esengeli olobi Kinshasa centre oui kitoko obandi awa okei awa otie awa otiki awa ezosala mabe ntango bato bazoleka bazoganga pouvoir oyo échoué mais babosani ke Ngobila nde aza na gestion ya ville ya Kinshasa ozomona toza nanu na makanisi te ya koyeba ke ministre songolo pakala moto azobebisa ebonga na ye biso tozolaka faci ezalaka partout te ata visibilité ezala te biso moko toza na miso tokosala visibilité nango ntango nazoleka na kapela nsi nasali visibilité ya kapela nde eza sali te na bamaye comme lokola piscine sikoyo lelo soki Gentini Ngobila akokosa chef de l'état akoflate ye to akoflate bamane sikoyo ozomona ke faci aza na bato oyo osala bango mosala te wana mosusu donc nazoloba kaka ke aza na bato te na baconseiller totie baconseiller nyonso te baconseiller oyo bango moko bayebi bazalaka implike na bamakambo oyo tozoloba bango bamiyebeli yango wana oyo manda oyo tookipe te mpo toyebi ke akutaki pouvoir oyo badepute oyo bazalaki awa toyebi mingi bazalaki ya PPRD toyebi système nini Kabila ezalaka nango bango balaka na système ya mbongo bango population likambo wana etalaka bango te ata badepute na biso oyo balobelaka biso bamakambo na ndako elobeli kuna bango likambo ya population mpenza ekipaka bango te bango bavotaka balwaka oyo mingi ya bango bakoprotege mpe balwa oyo ya bango moko oyo etalaka ya peuple congolais tomonaka te makambo oyo ya bandeko na biso bazosala na bachinois baindien naloba yango chaque fois epuis nakoloba si mokolo tokomona mpenza mwa mbongo wana ekoti nde nakotika koloba nani alobelaka bandeko wana bazonyokwa bajournalier bakozwa bandeko na biso pendant 6 mois akofuta ye soki 12 000 francs par jour soki 5 000 francs par jour bakangisi yango les 30 ekokoma ata $100 tata $50 ekoma te pasi bakongolais bazomona na mabele na bango moto akolobela bango azaki soki totala ngamo badepute bango basambisaka kaka baministre soki ministre ayembela telefone te asambisi babengaka bato asinya te mpona kokangela bango na makambo etali bacourant mpona nini ezokende bango bakoloba kaka bacable eza ya kala mais tofutaka facture soki cable eziki kaka biso bato tofutaka facture wana tokosomba cable na mambongo na biso sinal ntina na ye nini tomonaka eloko wana esalamaka te soko lelo koyebisanga facha kosalaka ngo na banani. D'accord, merci beaucoup mwana mboka tokono ngambu ya mwana mboka Moïse Katumbi oya koloba ke aza na union sacrée ma kolekta déjà positionné pour na kotia libaya na 2023 mwana mboka libaya pekisa mutu tiens biso tango tozosala recensement congolais nyonso aza na bosenga tanga mpe so nalingi na koma président de la république nakokende kaka na tie libaya mais nazalaka congolais wala nde ezokata likambo po recensement tour oyo eza te o mama nani kuna nani kingani nani kuna zala congolais. Est-ce que vous assure que recensement au salé? Recensement salam. Et au salam pamba te na solo la gana moto atalaka makambo awe salama eza pe na facilité po esalama. Eza nango na ndenge biso to banzaka te biso nyonso souhait posa na biso esalama. Belection to kokende nango mbango pona koluka nini. tosali baélection ebele bato bakufi barosi batikali bahero awa likoloka ya kotambola po ete makonomi yango esalama tokoki kozala kaka république ya baélection te ebongi sikoyo to banobunda mpona social ekofanda ndenge nini. Merci beaucoup mwana mboka
Maman Ange, tout le banane ou likambo, il y a gratuité de l'enseignement. Oh, et petit temps qui s'est mobimba Congo, mobimba partout dans ma province. Koloba était, nous ça s'appelle qu'il y a gratuité de l'enseignement. Mais jusqu'à présent, gratuité, il y a Kobina Binato Yebite. Et Simba, et Simbate. Jusqu'à présent, tout Yebate. La gratuité en opposition à gratuité. Jusqu'à présent, ils ont Yebate. Ndeko na tondi penza matondo mingi pamba te motuna penza malamu na bandai kozela lobi na salaki na nzela na kutangi na balakisi papa moko azolela na kombo Fachi au moment Fachi nde azaka penza na ebonga etali makambo ya kelasi te Fachi tanga kabolaki moto na moto ebonga na epo ete moto na moto asala musala na ye eza musala ya moto songolo pakala kaka na tango Fachi atomoni 2 ans mbula mibale bana bafuti minerval tenga mwana nga tanga na école ya catholique afuti minerval te kaka na époque ya ndeko Toni mwa basali makambo na mbangu makambo nenga akosala nazoyeba te soki azosala nini kolongola bapapa kopesa bango bapension kopesa bango ba $1500 et puis bapapa bazoloba Fachi alakaki biso boye tala mbongo bapesi biso ndeko Toni mwa batanga azosala wana ayebi te ke azopesa tata ekolo charge bandeko bazolela na kombo ya Toni mwa bate bazolela na kombo ya tata ekolo ozomona soki babengi balobi ete remaniement oyo ezoya tozosepela ya pena na mwa lombango pamba te bameka koluka mutu oyo akokoka kofandisa enseignement tangu gratuité simbaki tozali nani lete ezali kaka na bitelo te mais tomonaki quand même gratuité kendaki ata nde bandaki kokende wana na kokoso eloko nyonso ebandaka kaka na mpasi po ekoma na esengo mais ndeko Toni mwa aye azwi enseignement tomoni mpenza gratuité elongwe tomoni bapapa oyo bazalaki kofandisa mpe makambo etali bitelo alongoli bango mbangu mpo atya banani epuis balongolaka bongo olongoli ndambo otiki ndambo yoke nyonso mbangu echarge nyonso mokumo nyonso ezongeli tata ekolo Tshisekedi azalaka ministre te bango balingaka kaka te ata ndenge ezali kaka na ebandeli wana bango baboyaka kaka ti sukasuka tofutaka te sikoyo ndeko Toni mwa bayebi ndenge bakumbelaka makambo etali wana te lokola biso bakongole tondimaka kaka eloko na soni ondimi mpo oyebi salaire eza prime eza nyonso eza ondimi na yo sikoyo ekomi na ntango kosala ekomeli yo moto nde ekomi ndeko Toni mwa bakoki te makambo etali gratuité mpo soki tolobi na ebandeli awa ntango Fachi akotaki tosalaki combien de semaines to combien de mois bana baotanga te babande oboyani gratuité te na suka nango bana batangaki te bafutaki te kasi mpo na nini kana eleka Toni mwa eloko esalinga mpasi bapapa oyo ndeko Toni mwa balongoli bango mbangu apia bango $1500 wana nde esali mabe esali mpasi bapapa bazolela na kombo ya Fachi au moment où Fachi aza ministre ya enseignement te ozomona baconfusion wana yango nazotuna Fachi bavision na ye moko alobaki gratuité puis priorité neza gratuité ndeko Toni mwa batanga échoué na gratuité wana azoraisonne nini ozomona ezosala mpasi na mposa kolela. Merci beaucoup mwana mboka mama tobetana lisolo mokie tozonga mwa mokie nsima na kosala différence au parallélisme na régime précédent na oyo ya Tshisekedi par rapport ya justice totie moi entre parenthèses état de droit o komona makambo ndenge ekutambola ezokende malembe ezokende malamu mpona nini alobi malamu justice akala ezalaki lokola ya biso te baministre babanda osamba te badirecteur ya cabinet ya chef de l'état babanda osamba te lelo oyo mutu nyonso soki oza na bilembo na yo ekolongisa yo okolonga eza tozobunda bitumba ya malamu na bato mabe na bato malamu kaka ekoganga to koganye ntango tata ekolo asalaki mpenza alelaki mpona makambo etalaki justice elingaki kolakisa ngai mpenza eloko nazwaki mpenza ya motuya abandaki kolakisa biso na bazuzi ete bino bazuzi nde bokosala bokasi ya mboka pamba te moto nyonso so abangi mibeko nde esalaka mpenza mboka ezala makasi po ete biso nyonso soki tobangi tokosala bosoto te tokobanga koyiba tokobanga boloko toyebika soki tosala eloko boye toyepa bazuzi mpe bakosala mosala na ndenge esengeli kasi lelo soki bazuzi yango babosani ete état de droit wana bango bato bakosala yango ekoma makasi esalaki mpasi esalaki soni kasi bokeseni eza makasi pamba te Kabila mpe azalaki zuzi na biro na ye soki balingi bakata likambo babandaki kobenga Kabila tosala ndenge nini na moto oyo soki alobi oboma babomi tomoni bato bebi bembebele ebimi kutu mosusu na frigo lokola ezo Thomson babomba yango kobomba toluka babomba yango tomoni ebimi nani
ekiri ya Kabila staff ya Kabila nde baboma batia na kati ya congélateur kasi lelo oyo tokomomona justice oyo tokozela ekochange kaka mbala moko babeti nzete boye echange mbala moko te to ebongwani kaka bongo te ekokende kaka malembe bandeko oyo baza na likanisi wana kaka malembe bazolonga kaka malembe bazokende baconcours ezosalama deja mpona bajuge bakoya oyo ya malonga bakoya bakozwa mateya ya état de droit ndenge nini bango bakobatela ekolo pamba te zuzi soki azwi mayele ete kongo oyo moto akosala yango makasi ekozala mpenza mwa malonga bakosala mpe mosala na ndenge esengeli soki mpe kosenga ete babakisela bango misolo po ete balandaka misolo ya mike te bakoluka nini babatela lolenge kani bandeko na biso oyo bakobunda na état de droit kuna bakobunda pardon bakobunda na este na makambo etali état de siège. Mais moi, tout est masolo état de siège. État de siège, moi, on est comme état de kamikaze. État de kamikaze, na ndenge ni ndeko. Ba bombe on est bombarda qui batu ko la 25 ko ko na si. Batu ba kufa ki na mokolo ya Noël. To ba ki état de siège za kuna. Bombe uteli wapi. Mais ndeko, esika wana nde biloko nyonso wana ya mabe wana ezalaka kuna. Yo kanisi bombo ebetemi euti kwa ilikolo. Et puis ba rebelle wana bazaka na bandako ka wana place biloko ekosalama wana. Ndeko na place wana eza eloko moko je moko esalamaka kasi na bandi kimi ekokota basoda ebele bazolela balobi mama Ange tozolanda ndenge ozolobela mpona makambo mosusu lobela mpe likambo na biso tata ekolo mpe atala basoda oyo bazobunda bitumba makasi alobi kaka bakonzi na bango nde bazwaka misolo ebele bango bazonyokwama alobi bazonyokwama bazokipe bango te bango bakoyeba teke bazonyokwama pamba te bazosuka kaka na bakonzi baluka tata ekolo kanda asaka na ba surprise na ye amekosala surprise na basoda mike akoyoka makambo elekaka wana mpe tozosenga eza mpe kaka mwa pasi ozomona Kongo na place euteli bazoyeba banani te bakoki kotia na esika malamu banani te bakoki konéglige ozomona Kongo place oyo touteli eza mpenza mwa pasi eza mpenza mwa nkokoso kasi tokosenga kaka na tata ekolo mpenza lokola état de siège oyo ye moko azotia mpe motema azotia miso ameka kotala lika ate eza pasi kotala soda moko afuta ye esali oye moto akofuta bango te bato bakokende na mbongo eza bato misusu oyebi biso bakongole mbongo biso mo euta epa na biso ta nde tolingaka yango me bapaya bazosabote yango biso ya mokie boye tozolenga tozonyokola nango bato kasi na bandi ete ekokoma nango na suka bandeko tokobanda kosengela bino koluka ndenge nini po ete bino mpe bobika na kimia po mbongo ekibimaka awa eyaka mpenza ebele na bato bakendaka babundaka me ndenge ekomaka kuna bozolela wana kaka justice oyo ya bino mpe ekosala likambo oyo ekenda ekokanga bato kuna kala mingi te mpe kolelisa pamba te eza na bandeko baleli basali bavoice lobela biso mpe bakonzi na biso mbongo ezosukaka kuna bango ezokomela te koto oyo ezobima mpo na bato nyonso ozomona moni deja Congo eza na problème moko munene tokoki kosala kokanisa yango na bamboka misusu te Congo eza nanu na se eza mpenza bebe ya bamboka ebele toza na makambo ebele toko ya kobongisa ya kosala na Congo oyo esalama nanu te na Congo. D'accord maman Ange, je pense que nous tokende déjà na suka émission na biso muta mukie ya mbotoka bwana mwana mboka UDPS baza kokanga pona pouvoir tumikuna kana le pouvoir zaka ya UDPS que zaka ya peuple pour pouvoir ya UDPS pouvoir ya UDPS bana moka ba comprendre le loko on ce que ça la ndenge pouvoir ya peuple UDPS ndazo kambango et puis peuple wana na kata peuple wana ba combattant baza ba peuple congolais donc wana na moni place à kosala polémique ezate pouvoir eza peuple ndi apesi facha outi na UDPS. Merci beaucoup Mwana Mboka, je pense que nous sommes déjà à la fin de notre émission. Mwana Mboka masolo mi bali maloba mi bali misatu to na balanzo balandi biso ba o ba sepela kana yo ko komisa ba na pesi matondo mingi na bino nyonso penza zinga to liba ko ya kolanda ngayo ya bino Ange Kashila ba o penza bazunga mbala ya yambo soki mwa mituna eza na bandeko nde bayini ndenge basalaka biso batindelaka biso babiloko ebombana po ete toyeba bokotindela ngango na numéro au plus 243 82 82 544 plus 243 82 82 544 Ange Kashila.
Merci beaucoup Zaki Bongo mwana mboka Ange Kashila na pesi mbote mingi na ba boss na ngai Orifin qui sombe sans rival na pesi mbote bisika bazali abonnez-vous massivement sur Béton Info Télévision na pesi balandi baninga kabiso mbote na pesi mbote bisika bazali bo la na biso bo s'abonner massivement na Béton Info ba commentaire na bino ezaka toujours le bienvenu chez nous puisque moi que toloba ki mabe bolimbi sibiso bo comme la biso n'hésitez pas oui maman na sali moi mbeba moi place Bongo plus 243 82 82 544 56 donc 56 nde dans la souka nde na bosa na kiango na bandi bonne année na bino. OK, bonne année na balantina biso ya Béton Info Télévision, bonne année na bino nyonso ba balinga kabiso mokimokimba to pesi bino mbote botikala malamu, bye bye.